Ouais, moto na Nzambe aussi ngai biso souffler mukio mais la mama yi ko bana biso ko tebende ko me biso moto na Nzambe mo sakoli messager mo tingea. Merci tout ça on fait un petit recours en Asima. Donc nalingi koloba ete tango yonga na ndimela ki na église ya Bima to bandaki ko ya na Château Rouge. Après bandeko ba yo za salle moko munene na Saint-Denis. Et pas to komai ko yanga na kuna. Donc tozaki na comment dire chef ya paroisse ezalaki docteur Misambo ouais yambanga na Diep yewana pe mutu azalaki mokonzi ne sika wana tout ça misa ezalaki kotambola kitoko donc wana harmonie ezalaki omoniki ba papa bazalaki misatu harmonie ezalaki kosala kitoko et puis ndeko wana docteur Misambo ayosala misala moko kitoko penza ala ndenge tote kolobaki des bandades totales et côté allez bato comme soko nini ekoni ba nomination comme surtout fandi karabo tout surtout karabo oh nomination donc prophète a nommé moi na ya mobali inspecteur ce qui a l'église tout ça aïe pe na France tout ça aïe bon inspecteur il fallait qu'il n'était inspecteur afandi one et comme il y a problème ti a comme il y a l'accepter que non il y a zali mwana ya kole loko donc siko e communiqué comme susu muli mwana Nzambe latinga la moni na zui message na côté na ke la zui audience na côté na bureau na bisinga bindeko soko yé awa muli mwana Nzambe lo balanga boye soko yé awa tant que mwana ya prophète Bolia eza malamu te malamu ya lokola mosala na Nzambe donc banda wana ndeko wana tuteya kozaba mite moni po moni batna mokili oyo balinga vérité te et pourtant ba komaki bien ezali EJCV église Jésus-Christ esprit de vérité mais tango ba kuna un moment donné tango liaison comme ko kata na prophète bato balinga sous vérité te so meme les vérités a commis ennemi na yo donc nakati ya sika wana nazali na camarade te na quitté que o mutu moba influencer nga ko proposer nga ba poste o zala suki bo isa nga bite nga biloko nga na yeli yango te nga na moni tala kelengi la Diep na moni événement moko esalamaki kuna likambo moko yaki kati na ngai eloko moko étrange yaki kati na ngai yango naza ko lukana na yeba yango donc naza na besoin ya kokotaka te o zalaka chef soki ya nini soki ozalaka chef ya bato boye non moi ces choses na bato bayebi ngai bayebi ke nazali kosinteresse na makambo wana te nazali kosinteresse kaka na likabo oyo ezalaki kati na ngai biloko ezalaki likabo mpe ya vérité j'avais pas d'amis moni ndeko wana mpe ntango aye mwana ya prophète comme on avait pe Bolia donc aye allez a ti influence na ye a ju pe groupe a sali remaniement changer makambo a ju siko docteur Misambo wa zaki wana allez a mettre ba sali tout pour ba benga na ye wana akene na Londres tout ça ya tikali wana alors tango ya tikali wana alors isika wana ezaki susu isika ya kofanda te ezaki susu malamu te bebaki ya kosakana te désordre koti ya kosakana te ti bon ngai lokola Nzambe oyo ya bolingo alataki nga pona za kuna ye peso ayeko latanga kaka pa yebisanga lebi sortez du milieu d'eux abi telemananu denge oyo ezalaka ke bana na Israël tamalinga bima na Égypte alibaki ko bima pamba te ba dépouillaki ba égyptien ndenge moko ayebisa nga bi ko bima pamba te avant bima wa bima d'abord na likabo na yo ya kosakola po eza likabo ya moto te moto moko atekelaki bazate ya likabo ya Nzambe ndenge kola za koyebisa nga bima na likabo bima na ekambeli surtout ekambeli ya bima wana vraiment en tout cas ekambeli moko kitoko ekambeli oyo ya suka abila ngai bima na ba prière ya ba psaume biloko misatu wana oyo la bima nango kuna ndenge oyo toza kopesa quand même tokoki kozwa mwa exemple yo moke ndenge Moïse
akolaka na ndako ya pharaon tina grade ya général abimaka kuna na ndako ya pharaon pour aya ko libérer bana Israël na kati na buumbu. Donc cela veut dire qu'il y a un passage pour tout le monde. Donc un passage moko pour kota pour quand même formaté na makamususu. Moni donc place na bima ki na bima yango wana. L'histoire des amoulay comme je t'avais dit. Mais na zongi susu na likolo les bandeli. Tant makambe komi ko beba. Mais papa wana di kabonaye za ikara intact. Moi makambe komi ko sala ba désordre komi ko kota ba komi ko senga ba mbongo avant audience ba komi senga ba mbongo pour kuta na apôtre prophète. Ne ba komi ko benga ya après pour kuta na apôtre prophète faut ba opesa mbongo pour ba pesa audience makambe mo ndingwana. Ko mususu na uti na poto na kekuna faina ko kuta na mosakoli o ya solo mosakoli liboso. Ngala kwanza mosakoli na kuta na mosakoli. Et donc les cas qui kuna zaki mystérieux. Quand on a commis voilà les audiences, la moni bien l'audience n'a pas commis ndeko, frère Aouti France. On a besoin kuta na apôtre prophète. L'audience est côté. Voilà moko comme peut tourner nga ndeko et comme tourne na yo. Na koti na kati kuna kaka on a koti na bureau. Abi mosakoli abinga mosakoli fanda mosakoli fanda mosakoli na nkolo fanda abinga mosakoli mais na audience na ba komaka kaka frère ou Aouti France mais tant on a côté na bureau ya apôtre prophète abinga ngai mosakoli bana nzambe bo sosola afandi singa na bureau na ye tubandi ko solola wana siko nazaki na mission na kende voyage na montant qui bateau na ngai fallait ce qu'on a que des voyages na côté ba fleuve kuna sikoyo na kenda na kuta na ye po na sola na ye et puis na la kaye pour na voyage ngaza ko sala to solo na ebisi ngamno na zo que des voyages tout ça yo za mosakoli basakoli batambola pa mapamba bongoti do yo uti France o yeti awa pour que des voyages wana ngai papa sina bongisa makambo nyonso tout ça mais il fallait qu'on a kende ce qui kana bongo lokolo bi bongisa ki biloko surtout wana moni za posa na yo kende Nzambe akobatela aussi kaza ko kende. Qu'est-ce que j'ai pas fait? Donc on a vu que papa bon apôtre azali mosakoli ya liboso donc oli kabozaka ezali kat nanga bandi pa na ye kiti donc il faut quand même fona na ya maboko pamba te babiki bayaka kotaka mosai na Nzambe maboko pamba mosai na Nzambe maboko pamba te na kamati $200 a mis la poche la pesi na tande nango papa wana boya un peu plus que tanga gangelanga ay mosakoli masolo to solo na yo eza masolo basombaka yango te soko olingi okaba mbongo zela bengolo bato balingaka mbongo abengi disciple wana soki azalaka mpe nani bango mpe loka bagrade ezalaka ebele kuna abengi ye akoti abipesa moto wana mbongo wana bango balingaka mbongo mingi me ngai nayebisi yo kaka ke oza mosakoli atambolaka pamba te me kende voyage na yo keye na kimia ozonga pe na kimia na bimi na kenda voyage na zonga na nasala voyage ya mibale bato na ngai edinda nazomona ngo ndenge ezodinda beti mabanga mai koti na kati ya bato edinda na fleuve national pona kolakisa ke tata wana azalaki mosakoli ya solo kasi atikelaki ye moko bandeko na ye surtout bakendaki atikelaki kaka ye moko et puis deux fois nazongeli susu kaka parti wana na keske ntango toyebani na ye ntango na wuti voyage nakende kolaka ye ke nazozonga na France nake na matete mpe azali kofanda ntango ayoki kaka ke mosakoli motinge ayabi bokotiselanga mosakoli wana mbango nakota na ndaku na salon tofandaka na salon na ye wana matete biso mibale na ye kaka ayi mosakoli boni voyage ngai papa voyage elekaki na kimia kasi ntango nazongi na préparer voyage mosusu mpona kende masuwa na ngai ekodinda ayi bato bakufi ngai bato bakufi te abi mosakoli nyonso
atambolaka na komekama kamata bukomekama wana esengo zonga na mboka na France nzambe abatela yo soki mbala sima soki tokomona na lisusu donc mbala nanga suka na monaka apôtre prophète yango wana nakendaka na influence ya mutu te o pona za camarade ya mwana na ye moko boyeto na camarade soki ya soki ya ba docteur na bango na soki ba prophète na te nakendaka po naza mosali na nzambe pe tango na ke na bureau na a découvrir kinga nazaki mosakoli voilà place oyo ki mosakoli yango naza ko insister na likabwango kino mokolo malelo. Donc voilà quand même une histoire oyo ezalaki par rapport à question yotuni histoire moko mulai mais la kati yango la ba partie pour na se retrouver siko soko to fungoli parenthèse pour na sukisa makambo oyo moi dans nzambe zoing c'est besoin la parenthèse ya moi si après au sukisa bo te poser question sur quand pour tout kende. Bon moni tango ya zaka vision en chair ayeko tia ye ayebisi pona mbongo tia bundi papa na bundi mais yekuna na kata zozo mbongo te na libanda na sayo wana mais komaki me mbongo kaka komi ko teka soko lingo za ba tia maboko na mutu mbongo ba kopsi na kati na lokoso ya mbongo moko komaka kuna ya sakana te po mata oteya faut corrompre. Donc komaka lo yinge komaka papa wana ngani yekuna ayibi loko te azomona kaka bato azo lekaka loko apeza kika yemoko ba envahir ye na ba envahisseur. Alors batela ka ye mwasi elenge tata wana yebaka te likaba pekisa ka likabo ya mwasi mais yebaki te abika bapekisa mwasi peut-être kili ya koza mwasi na bimala basika kili boy nzoka nde baka mwasi kaka mwasi asa attention. Donc peut-être il fallait quand même avoir mwasi wazaki na mbula moko ou bien zongi na mama bana na ye na éviter mais fallait ça attention azu mwasi ya mwana muke. Donc mwasi ya mwana muke akoli na maboko na ye. Donc tango wana za misali za ko salama nguya ezali tout ça mwasi kimia moi si surtout sur un niveau la fagumba kama sege ti tango komi ko leka papa pa komi ko kola et comme na tango moko bo pe moi si komi ko réclamer ba droit na ye pour aller kisi bo mwana na ina tatou azaki peut-être papa wa botier bon et comme na tango moko boye apôtre prophète pa kolita ko mukolo moi si wana sikoyo ayeko bimisa mi bimisa te akompela ba na ba droit wa ye mais tango akomi ko senga ba droit na papa za susu nenga za lakite malade yeko zo ye moi ça komi ko réclamer ba droit na ye bon to fandi to komi ko yoka kaka non mwana na mubali po ba botaki ne bana mwana na mubali ya liboso na ye pe komo na yete ayeko koma ceux qui chef ou ceux qui à église kuna sayo ceux qui ne mobule komi ko ta à partir la wana. Donc comme c'est quoi le camoya héréditaire monia donc père en fils ouais ko tsamwana na ye pour maman wana yazaki elenge afandi quand même na mobala mukolo a supporter ba caprice ya mukolo makambele tout ça comme na lero pe fo ba droit na ye quoi mwana na ye siko pa non tatoyo peut-être nous quand ça peut malade ba ko pe ko kufa siko nga fona nazo moi oya nga portion te moi loko po na bana po bana bazana bana mike moni akombi ko fungola miso na ndingi oyo basi bazalaka na tango wana kompi ke ya kompi na ba droit na ye tout ça bon anganzami pe ya misi moi akombi ko protéger moi sika na ye voilà to qui sangoke bon papa apôtre prophète malade tout ça et donc on est au sala ka ko tsaka na mabondeli pour moi pe to koma pembe na ezaki te ko sala ko tsaka na mabondeli po ko sala monene ya nzambe pe likabo na biso ya ko sakole wuti na nzela na ye. Donc ko tseka na mabondeli comme ko yoka pe lisusu kino bana na ya liboso oyo bayaka na Paris wana tout ça bon ba ye sikoyo ko luka ke ba ko kuta na papa na bango kuna na Afrique du Sud pas zaki na Afrique du Sud donc maman na mimi mbali na ye ba ke na Afrique du Sud kuna ba sai moi bunker na bango kuna bafanda na yoki to yoki sango ke moi bana na ye mi balé ya mikolo ba ke ba kuta na papa na bango boy ko yamba bango comment papa na bango ko boya ko yamba bango soki azana mwasi oyo ko yebisa ke non papa bana bazaya yo bana bana na mikolo donc nga yeba kuna bango
vous avez na tango ya pasi tango ya maladie faut ya mbabana na yo loka zaki moi c'est zaki lenge alo ba pena mobali na ebongo en tout cas mbali ngai koyoka mais tu es koyoka à notre surprise tu es koyoka non que bana wana bakendeki papa na bango abeko yamba bango mais un jour to fandi tout le monde na Facebook alors apôtre prophète a commis koloba par rapport à bana wana lingi ko mona bango te makampa donc tozo mona ngo bindaka non papa oyo aza traumatisé papa oyo ba komi ko tie maloba na monoko voilà papa komi ko tie maloba na monoko eza la conscience na été ba komi tie maloba na monoko tozo mona ngo benza boyi donc tu ko loba ki tu ko comprendre que ah ici quand on a et comme qui moi si akoli pena mbala ki afani na mbala ki mukolo akomi ko ba droit na ye ki non ba na ba la positionner et tout hein papa na kala mingi te fa kufa moni alors et comme mobulu e koti donc papa na kufite église e panzani ba musu ba komi o asali ya ye komi ba wenge ndanga makamoko ba zero za arabo o musu asali aile gauche musu asali aile droite ba musu ba komi ba kangi ba kamati kombo ba tiango 2 donc bima 2 comme si va bima 6 ce qui ndengeni ba désordre de koti Dieu merci ngala bima na déjà avant et c'est mingi donc des bandades de koti total bana ba komi ko la succession makambe belé ba bossani kuti papa zana malade na kufite tout ça donc comme susu na kutana ndeko moko wazape musakoli na bisenga bi ah ndenge na moni musai na nzambe en tout cas kala mingi te nzambe aza ko récupérer mombu na ye donc fa kufa et quand vous écoutez musakoli wana tango apôtre prophète akufaki musakoli wana akamaki a moni que non oh ezama lobana musakoli ne de soldat ki na ye donc dans tout ça yango moni quand même que ndenge oyo ba tchaka Dalila yaka pembe na Samson azaka tout puissant azaka na ba force mo sakanate na Samson te secret n'est pas Dalila bozine Samson sukaka donc moi si bolimbi sanga moi si mon côté je dis en général que ils a quand même ils jeu mo jeu osaka na ngote très dangereux jeu ya basi ba pesa so ba conseil wana biso ko tondi te ko balate donc yango le moni makambo eleka mobulu kotanga na moni na suka eka na niveau wana bon ninga siko landela ngo mingi te po nazo za suna ba de côté mais pour la résumer ni surtout na ko baka en tout cas église etambola ki malamu ti na moi na stade moko boye tambola ki malamu après bon et ko kota ba problème ya ba succession ba famille ba comme ko wela na o bona boye tout ça ba comme ko wela na ba église bona boye moi ça le moi ça bina mbali na non église moi na ya bote l'église comme ba problème tout ça c'est tellement compliqué alors dalina su ki saka bo pona ko bake ba lobi tata monene mosala na nzambe monene akufaka ka boye yango balobi que les scandales peuvent arriver mais malheur à celui à qui le scandale est arrivé voilà là c'est ngaka ko suki ça na moi résumé on a sali yango wana nyoso bo sali wana mais boye ba ke tata wana lelo ngala za mo sakoli lo nzela nzela tata wana asaka na mawa maya mi setambola ngata na monaka ba situation surtout le kaka wana mais boye ba ke papa na kufate après seda biso moko na moko pe ya Rolanda to ko kutana ka kuna soko za ndingi ni wana ka moko na moko ko yeba to yaka na sia moyo yo to yaka nzela ka moko mais tango to kendeke to kende banzela mi balé sous séjour de mort ou la repos yango wana zala ko ndima ki musai na nzambe prophète monene wana azana loboko na mobali ya Jésus esika zali azana repos aza cause l'avènement ya Jésus na kimia mais batu oyo ba cautionner ki liwana ye bango pe ba kolanda pour biso surtout ezanzela moto surtout ezali te ke o lelo to fandi libela ndo sali mo acte moko boye o fani o bombami te diso nzambe mona la partout ngai tant que mosakoli pona koloba boye te mosakoli banga kelongi na moto te donc je n'ai pas peur de celui qui tue le corps. J'ai peur de celui qui tue le corps et l'âme et l'envoie à la géhenne. Pour le nom d'accord, car le nom est sale. Car au finga matoi nanga, au finga misu nanga, au finga munoro nanga, au finga mutu nanga, au finga ande aux hommes nanga boui. Mais à part ça, oui, nanga, comment j'évolue, tu ne sais pas. Donc tu peux te faire ce que tu veux. Moi, je n'ai pas peur de personne. Il y a une vérité,
va le baquer dans oyo olingi ko bala, il faut bien qu'on réfléchir. Amen. Amen. Moto Nzambe question mosusu za ko tambola biso oyoka ndenge nini ya sikoba o apprendre nouvelle na ebite soka o apona ki on ndenge nini sur na nzela ya TV sur na nzela ya internet ki prophète apôtre cofondateur ya église Bima apôtre Bolia atiki biso ça la vraiment non ndenge nini pe conseil na ngo tika o pesa na bande ko Bima po era ba no sa yiki moto Nzambe Bolia asili ko kufa makabe maki belé vraiment pe pour corps wane bimezo qui vraiment tant pour na problème sur problème et ça la ko non ndenge nini pour na problème wana pe en tant que un enfant ou bien na Bima et ça la ko o apena ka ndeni ça la ko vraiment ndenge nini oui bi to comme na stade moko ya vie ndenge molimo na Nzambe salanga ouverture d'esprit Nzambe salanga ouverture d'esprit comment na stade moko boye ya omona makambo mususu pe ko zongisa ka matondi pa na Nzambe po isengana ki musala na Nzambe wana azonga po asaki misala minene Nzambe alobela ngala ete tata wana ako tanga tata wana tanga na ignorance te po asaki misala ki toko emonana ki na mokili mobimba nde bato oyo ya bato na masumu akoy ko saisir yango te chance wana oyo yaki na kati na biso ba papa ya boye bayaka après un siècle ou 2 siècles bayaka boye te il fallait que surtout bana na biologique il fallait profiter mususu profiter ndeko tsaka bana bato bazemi profiter ko ça dégâts profiter ko ça ko ça ko autant tu vois les gens comme ça parce que moi na apôtre ils ont pas profité na makambo papa la yaki nango o Nzambe yaki nango kati na ba profiter ki nango ti alors comme na stade oyo ki Seigneur aza ko asosolisa kinga ya habiter ko lelati pour précéder nyonso oyo précéder na bio donc un jour okokutana kaka ebi ki aza mosako na kolero oyo azani kutu na isengo po il fallait ka passion maladie za ko tungisa ye pour maladie za ténèbres te za kota ki na ba fayo za ki pembeni na ye makambe bele tout ça autour na ye ba kotili maladie wana ali aye ko kufa na yango mais balobi ke nazongi lango lisusu les scandales peuvent arriver le malheur à celui à qui le scandale est arrivé. Merci. Ouais, moto Nzambe tout monde qui a vraiment la émotion na yo moto Nzambe siko après disparition ya prophète Bolia église Bima ezali deya na batungulu nango ebandeli ya prophète azalaki mais moto Nzambe ki et ça est vraiment pas si parce que tout comme na Bima ya intel Bima ya moto intel Bima ekabwani en 1000 morceaux position na yo zandeni yo za vraiment na Bima wapi pe pour économiser belé Bima el ya nani Bima el ya boy Bima el ya boy Bima el boy vraiment moni merci Nzamba pa molayo na question moni lelo yo tant musu na bana batu musu na kuta ndeko moko na kuta na nzela nga Bima atuninga koma osambela wapi ngabino j'ai pris à la maison obiki ndeko la benga nga suti de point na hier na pengwa ma mingi donc lelo yo na kati na Bible ezolo bela biso makambo ndenge mususu bato bazo sala makambo ndenge mususu hein na Bible to mona place moko te ki o Jean to Paul to Pierre to ba Marc to ni ba asala ndako moko boye ya benga ngo église non Jésus a dit biso que église ezali yo ezali nga ezali ye ezali donc nous sommes le temple je suis le temple de Dieu là où le Saint-Esprit habite et puis la Bible ezoko pesa nga passage mo zo belanga le bino soko lingi yo sambela mikanga na kati na chambre na yo belela Nzambe aza na secret akoya akopesa et puis depuis là je vis bien ma vie et puis la Bible ezoko pesa qui allez faire de toutes les nations des disciples allez baptisant au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit et ça na kati na Bible car la Bible wana et le commandement était Dieu qui a créé les ciels et la terre n'habite pas dans les maisons faites de mains d'hommes car la Bible ezoko pesa sortez du milieu d'eux. Donc Monique nazana ngai na nzela ya malamu naza kotambola tuza ka biso na kati na processus c'est pas dit que obaza ko kendeke na banda ko nde ba kobika biso tuzo ke na banda ko na te to kobika te non nous sommes tous dans le même processus mais
qui vivra verra. Voilà, mais j'encourage les gens. Tale la mokilité, tale la batute, tale la nzambe ya bango ya kelaki bango, watine bon la kata mokili. Donc nzambe wana ndi asala kande katna bango, azali un grand révélateur. Aza mokambi munena ko kamba bo moina na nzela molimo mon santu. Akotia intellect katina yo, intellect, l'esprit a son fonctionnement intellectuel. Akotia on a katina yo, ko vivre na kimia. Moni oza dépositeur na ye ayo ko tikaka. Dès que vous avez calmé, vous avez des dépôts, vous avez masanga. Bon, sikoyo, personne sikoyo na ba détaillant. Ndenge moko pa nzambe. Donc vous avez dépositeur na yo za ne sengwa ya kotikaka. Donc aya ko molimo na nzambe ko tika na carte na dépôt. Donc intellect. Yango sikoyo distribuer yango amna yo pa omona ka bibimi na nzoto. Nzoto pese sengo. Biso to kokufa. Mais esengo ba vérité. Nzambe apambola moko na moko. Merci. Ouais, moto nzambe conseil na okopesa comme message na bato ya bima baza kolonda na minute po babima on peut comme belé et tant que yo pose aller vraiment parmi bato babimi wana malgré ça sonate conseil na okopesa na balandi o baza kolanda o bazali église bima. Ben en tout cas donc na bima kuna na za ressources na contact à mon côté. Mais bisika bazali bandeko mususu zaka na bango bayebi ndenge zaka ko fonctionner zaka mutu ya mbilinga mbinga te o ba koma ko benga nga o yaka président du comité de soutien o yaka o zala suki nani muko musu na côté pa ndeko yo mwana ya apôtre prophète donc il y a za suki azaka apôtre tango wana abengi singa na bureau na ye azo ba nga yini ni non. Il faut que tu aies contrôle pour na leka mosakoli. Na boyaka na bureau na yanga habité. Yoko komisanga mosakoli te. Comment yoko komisanga mosakoli? So uta bali nanga ki voilà donc les cabonayo bon moni zali hein tout ça moi service moi ya consécration pour hein évoluer. Mais azo bisanga ni na kota contrôle pour nini? Atala so yoza mosakoli. Atala so yoza mosakoli ou pas? Donc pour ni pour ngana yeto ko coopérer te moni azali na master na ko coopérer ba PCP pour ba grade ba commission ba prophète ba commission ba ninga otala ba ngabwe bon lelo wa biki prophète ngo ya bango bazana ngo lelo papion et puis ki prophète ngo ya kaka na moi église wa toza so bina libanda na métro kuna mutu mokuta yebi azate mais lelo ko nazali sengo pour la place nous na otambola ba messager bon na sengo kutu les lobezo kendemo ezo kenembangu bata bo fongoli ba vite bo telinga ba vite c'est pas un problème moi je viens pas pour ça hein. Ngabi principe ezaka moko 2 ou 3 à son nom il va être là c'est tout mon principe c'est ça déjà ce qu'on doit battre un record sur la communauté de la 10 vues ils va battre un record pour 12 personnes moktrane li le pendant na mokili mobimba ba 12 apôtres ngasu ka 2 personnes ka ta 3 ba salika moi vu wana na sepela ka fort. Je ne suis pas là pour là qui ne commander battre la vue non et puis Moussa langa na toute ma vie te yango ya kolega boy non Moussa langa ezali ko kende so mboka na biso za libéré ko kende na ba province ko kende na ba Équateur ko kende na ba Chimbulu ko kende soki na ba wapi ko te rende sango malam non nga vie na nga yango na ko sala ezati ke na fanda ka na sali mo ndako moko boy na mbeli na ngona ba ko za ndako nzambe ndako nzambe wapi mais oui. Donc Nzambe azali babengaka soki tubal Caïn oui voilà donc bandeko bazakuna Nzambe kaka nde kosala bino ouverture d'esprit ndenge asalaki nga nde boko comprendre sens ya vie na bino et puis bato bozolandaka wana bolandaka bato ka prendre influence po aza mwasi moko babengaka ye soki prophétesse soki babengaka ye mutu moko babengaka soki apôtre bolandaka ba influence wana ekomema bino nulle part tala bando banda pour ce que témoigner que pour la voiture za la moi ndaku za la moi nini yango témoigner que nzamba sala na kata pour la biloko wana te biloko za matabisi voilà donc voilà sika oyo lingana suka yango wana merci. Ouais, merci moto nzambi lilo bana ya suka pona balana biso balandio na internet pesa bango lilo basuka ndechinene libananga ndaza libasuka te ezali kaka ko remercier yo ndenge musalinga interview oyo ezali sengo mingi nzambe apambola bino na ko remercier ndeko Beni Lotendo
yazali réalisateur monene o asali kilelo a réalisé émission oyo pe na bosanité ko pesa mbote na mama ya les 3 na mama les 3 na pesi mbote mingi bosanité ko pesa ndeko na ngai ya mwasi Sandrine Chilani Matamba la bosanité mama Seya mama ya Bwanya mama ya ba mama quoi voilà donc la bosanité bande ba combat donc ba résistant nyonso ba résistant nyonso place so bozali na kati na mboka nyonso tout bozali zambe na bomoi nzela molimo santo tindeli bino Bwanya voilà boza na Bwanya po yangwana nde salaka kibomoto voilà boza na Bwanya botambola na lima bolata ba ceinture na bino bolata ba chaussure na bino po tango ebelemi mpona kokota na kati na mboka na Congo boyebaka na malamu ete mingi bakomona mboka na Congo wana te kaka na mosika ndenge esalamaka na ntango ya Moïse na Aaron ndenge mpe osalama na ntango na mboka na Congo ezala basi ezala mibali ezala bana mingi bakomona mboka na Congo te mpo nzambe aza kosala renouvellement aza kosala purification donc mpona kokamata mpenza balivre oyo mabe wana tumba yango mpo bablé bakota na kimia na mboka na sika Congo ya sika eoza mpe kombo ya Congo te eoza kombo mosusu ya sika voilà Nzambe apambola moko na moko merci lisusu ndenge émission oyo eleki vraiment na esengo na kimia nyonso la boteninga rigueur te ezali molimo na Nzambe ntango epemaka eyaka koloba nde bosolo merci. Merci moto na Nzambe. Amen.
ana Afrique ana Europe apôtre Boya Nzola Casimir Roba kitakufi atamura kate akangami nandako ngao ukuloba nini Yesu azali na bomoi ngai pe nazali na bomoi mpona Yesu soko limeli Yesu akoloba na yo ndenge nyonso kasi ozali vivant Yesu nzambe ya solo bandeko ozambela Yesu tala ngai aporte boya yoyo abite boya akufaki alobaka tata atambolaka te ngai oyo nazali tatoli na Yesu soko moto ayebi Yesu te akozala akoyeba besa ya Yesu ndenge ye ekosalema na kati na ye Yesu asali na ngai mingi